Eh bien voilà, merci beaucoup chers amis téléspectateurs de la télé de la Reflète, Njili et Tumba, télévision Native Télévision. Merci de nous recevoir encore une fois de plus à travers cette émission, l'émission Température 20, hein, émission Température 20. Donc à travers cette émission, vous allez découvrir comment, hein, donc tout ça, bien, bah, dans bandulemani bon moi ba thermomètre parce que tu es ba température ya moko na moko ça la bien. Voilà, sans plus tarder, avant de commencer l'émission, zanga to pesa ba salutation na ngai na ba epanso ba oyo balingaka mona suka ba joka. Mais Serge Bolo toujours mona suka ba joka, donc nalaka nga mona suka ba joka nil parka nga mona nalaka mona suka ba joka. Voilà, napesi mbote staff plus 243 oyo chez Willy Luzala, donc na boulevard Louembe esalaka bien wana. Soki oye wana, omelaka mwa eloko bien, esalaka bien. Coup de chapeau à toi, Willy Luzala, ata napesaka yo mbote parce que yo nde osimbaka mwa ntango mwa jeune, esalaka mwa bien. Merci aussi na ma ba partenaire nyonso basimbaka Njili. Pourquoi pas na ingénieur oyo tobengaka notable mpe honorable Francis Bambele ya na niveau ya Ntiango, napesi yo mbote na Njili. Sio bana Njili, ezalaka bien. Sous le nzongo ntingani 001 unité de la paix partie États-Unis, mbote na. Pourquoi pas napesaka mbote na Richard Lwemba ya Metol Madongo Zulu, toujours ya Clément Zolo, apesi no mbote na bino mposo olanda mona suka bajuka. Pourquoi pas Nono Kitala, Babi Kitala, bino nyonso famille Kitala, je vous salue à passant. Pourquoi pas napesaka mpe mbote na nga na maître Ange Tawara à partir ya Hollande. Coup de chapeau à toi parce que biso awa toza émission température, tolinga toyeba température ya bamission nyonso ya moko na moko na baartiste, bastar nyonso bayaka awa chez mona suka bajoka. Voilà, lelo nayambi Ramada. Donc bomeko tunanga mpo nini nayambi Ramada, parce que bocomprendre que Ramada ye mpona nini. Donc Ramada ye parce que donc ayokaki makambo moko boye esali ye passe abidon. Mona suka bajoka, fokala ye kaka na température 20 parce que émission na yo température 20, basurtout to batalaka yango, bavangasele batalaka yango, bebini vangasele, bana tu ya Paris batalaka yango, baberade de presse des Amunda mpe batalaka yango. Yango lelo Ramada asalaki, lelo aye kotala biso na Njili Etumba. Voilà, sans plus tarder, naoprésente bino Ramada. Aza artiste na biso mpe ya Njili ya Tiangu, aévolue mpe baorchestre mingi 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 mingi, mais lelo andimaki aya korépondre invitation na biso na Native Télévision. Voilà, sans plus tarder, je passe maintenant Ramada. Ramada, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour Gino. Voilà. Gilles Etumba. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, ravi de vous voir encore une fois de plus, hein. Et moi aussi, donc, Voilà. Na bina na sengo komono quoi. Donc, eza pena sengo makasi. Voilà, bon, il va un mouvement. Ouais, groupe, Voilà, groupe now. Groupe d'accompagnement nanga. Ezokende bien na ba master tout, tout ça. Bien, par la grâce de Dieu, toujours là là, toujours la muka. Ata mutu moko wana na beli te. Tout ça fait normal quoi, toujours en forme. Voilà, merci beaucoup Jipel Ntsumbo. Ah, derrière caméra, ça la bien. Donc papa la merdi toujours, il y a Beka Mona, hein, Jipel Ntsumbo toujours ça la. Mimi tout ça, ça la bien. Ramada du lo ah ça pas sabi le lo beta VD, c'est transparence to bité. Ramada a un niveau Ramada le lo alubara mingi mingi non température 22 bien to ba température ya Ramada. Ramada au sal album bio dans single dans studio. Donc, ça studio single, c'est seulement single quoi. C'est pas encore album quoi, mais ça single. On a préparé déjà, donc d'ici là déjà. Donc tozomeka ndenge eloba mon papa, mon père mokonzi. Na profite mpe napesi mbote wana, aza boss, boss na ngai, afuta ngai depuis 2014 ti donc ba 7 ans je crois quoi. Donc mon père mokonzi, papa, papa, papa Morino, papa Nasser James, mbote na yango wana papa. Donc ndenge eloba ye eleka, mon père, boseka nga te, nazomeka. Donc kala mingi tie mpe Ramadan, boseka nga te, nazomeka single déjà, bato bazwa barumba bien. Et puis danse moko eza wana, la danse de Rebecca. Kombo nde nani? Kombo nde nani? Rebecca. Voilà, bon, comprendre que la danse de Rebecca bozango kala te. Ah, ok. De Ramada, banzembo oyembi nini? Faut bon bi ba jeune yo mbaka ben sanité na kati, ben sanité. Le boy ba vie banzembo ya bien, donc oyebaka trop ben sanité. Bon, déjà nga na prendre yango te pa mopao mokonzi, nzombo basali te, hein. Ouais, epa Koffi Olomide toyembi banzembo basali te te, nde toyembaki ba Alidor bongo, soki ta bakere nango eza sali te na kati te. Donc jamais nga nakoki koya oyemba, nakoki koyemba basali te. Donc ngai nazwi nayembi nayembeli polémique, titre mo na kati eza kuna polémique. Et puis na profite mpe na nzembo mo eza wana na kodédie mpe na ngai Berado, prince de Zamunda. Ah, ok. Voilà, je vous salue en passant Bérard de Prince Zamunda. Ah, ok. Donc Ramada a dédié nzembo mpona yo. Est-ce que Ah. nzembo eza mpona nini? Eza ya vie ou bien eza mpona rumba, mpona nini? Bon, eza rumba moko eza omoni lelo basi ebele bazangi mabala mpona mabala ebele ekabwani mpona biyokayoka. Mabala ebele ekabwani mpona biyokayoka. Omona omona afandaki boye, bayobetela masolo ke Tomoni mobali na coin kuna na fille mo baosolola makasi na terrasse, banini, nayebisa yo, tika suka aye ti pa mobali na ye. Ta mobali aye kasi yo bamonaki yo bilamba ekatani, banini, nakangi bino, nakei, azangi libala te, azangi libala likola. Liyoka yoka. Sule Nzongo alingaka mingi soki donc soki ozoloba, oyembaka mwa bastress. Ah, Sule Nzongo. Ntingani. Tingani wana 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 ya na nga anozwanga, naza na mwa moke na se bama ya njili, nazoyemba mo nazwi. Voilà, salama eloko moko esala mwa bien, mwa moke avant que na Nasala masolo ya refrain ya polémique wana, voilà. Ne Sala ka mwa mo moke. refrain quoi. Voilà. Ah, ok. Sama moke quoi, esalaka mwa bien. Ata boyebisanga bomoni chéri nanga na coin, natia bino mpe basentinelle te po botalaka ye. Nakobanga eloko te, Zamunda azali yanga. Mama wowowowo, prince azali yanga. Ata boyebisanga bomoni chéri nanga na coin, natia bino mpe basentinelle te po botalaka ye. Nakobanga eloko te, prince azali yanga. Berado. Mama wowowowo, Berado azali yanga. Botika na bino, Zamunda somo pepe. Aza mpe na bacamarade, aza mpe na bandeko ne, akoki mpe kosolola, eza nango mabe te. Kosolola tuna mokili ezalaka nango ya love te. Tato batanga na ye, nga nazalaki te. Tato bakola na quartier na bango, nga nazalaki te. Voilà, merci beaucoup. Botika Lulu Zala, masolo. voilà, vous comprenez que wana za moke, mo rester moke, ça vraiment bien pour wana za biloko Ah, kati ya ya sima sima. Et ko ya la prochaine, parce que dans la studio azo préparer album na ye, eh, pardon, single na yo. Single, Eh, single. Comme ça nini, comme ça nini? Bon, kombo eza nanu na système, tolamba na kombo ti ba 3h42 ebima mpona osala biloko ya Pourquoi bolinga 3h42. koyembela Berado le prince de Zamunda? Mais aza vie moko bien. Basule Nzongo, ba Richard Lwemba bayali, ba Guy Lwemba ya Metiol, ba Willy Luzala bayali, ba Lipasa baza kotona. Pourquoi donc oponinga koyembela Berado le prince? Te, nzembo ya Sule Nzongo mpe ezali. Le prince Zamunda aza yaya moko bien, aza motu moko bien. Yango moni ata bamasa nanga babina file bazoyemba ye, bape na biso bafrère ekola bayembaka ye. Parce que asololaka bien na baartiste, asungaka baartiste, non seulement baartiste, et puis environnement. Donc azala, aza motu moko bien. Donc mo biso baartiste tozo raisonnaka ye, toyembaka ye ta na na loyembo, mpo biso tolelaka na ka na loyembo, tosengaka bamerci na biso mpa motu ka na loyembo, mpo Nzambe apesa biso mongongo ya koyemba. Neti modèle na yo oyo préféra koyemba na baartiste congolais eza nani? Oyo préféra seno yo Ramadan, eh, idole na yo eza nani? Bon, na banda kosepela na mingi na Jeje, grand chanteur. Mais azokotuna te ya Lacoste. Bon, Didier Lacoste, oyoki tonalité na ye. Oyipa na yo. Epa na nga. Bon, eza kaka misika mboka ndenge ezalaka. Soki oyoki mpe, soki oyoki mpe bina file, omona loki soki loka Marie Misamu. Mais aza Marie Misamu te. Donc soki oyoki nani oyo oyoka mpe lokola moto ya motu nalaka ndenge ayokaka. Donc nga naza Ramadan Lacoste. Aza Lacoste. Voilà pourquoi mponanga donc oponanga kozwa idole ya Adjan Sosele? Bon, Ajeje alaki Mpo naza Njilwa. Non, oui, un d'abord mpo aza nano Njilwa te na koloba, mais eza un d'abord, eza ke ntango asalaki bavocal na bakibusa mpipa, dega ayembelaka, esinspira nga makasi musique, esinspire ngai ke chanteur faut komaka pene na banote. Ntango osala babiloko na yo, faut koma pene na note. Bon, donc poni kaka Adjan mpo akoma na note. Adjan. Akomaka na note, azalaka pene na note, et puis aza chouchou omo te, balingaka fort. Tala succès alaka nango ti lelo, esilaka te. Jo bosalaka le roi de la forêt abeta concert na Fikine, Ajeje kaka soki oyebisi kaka ayaje ta na se, omona ata masi kaka Fikine ekangi. Voilà, je vous salue Grand en passant chanteur. parce que Pesi Mbote, les grands chanteurs, donc Adjan Sosé, les Pesi Mbote, vous allez présent Pesi Mbote. Mais na uto mona miko donc uto koleka ah vous avez pas Lacoste, vous avez la je pense. Bon, kozala kuna, c'est trop dit. Nga nazalaki nde baKoffi Olomide. Te, vous avez pas Lacoste. Excusez, nga nazalaki baKoffi Olomide. Nga na CD na pa Koffi Olomide. Soki batali dansa, babos bamona nga na Koffi Olomide, nayemba bake salozonga wa salozonga na kote, oyebi yango te, Jino. Mais nayebi ke yo Sikoyo, pa Lacoste. Non, ntango nafandaki mwa mokie, ezalaki mwa distance na ve na nga mopao mokonzi. Donc ye Lacoste ayaki kozwa nga na palin. Yé Lacoste. Ouais, Président Lacoste mais yé Lacoste. Ayaki kozwa nga na palin, ayaki kozwa nga na palin, ayebisi nga ke non, Ramadan, faut ya kointerroge nga na orchestre na ngai nde naza boye. Bamisien tout bakei pa baWerrason, bamisien balongwe bakei pa bafe Richard de Poule, nde naza boye, faut nasala makambo. Ngai bi ah, kaka makambo oyo nalingaka yango te, parce que ve yo koma mwa lan ozala no bemo na un mois, omona ozongi no poto. Okesala 2 ans na poto, mpo ozongi orchestre ngo, tosala yango nde yango. Bamusiciens balongwaka yo o te, tour naye nafana na kini, s'installe, bani bani, tobandi mpe na ye. Nde omonanga na baconcert, bachetemba na ye, tobeti na ye, ozo comprendre? Obeti na Lacoste combien de concert? J'espère que nabeti ta ba 8 concert, ba 10 concert na ye. C'est vrai? Ouais, nabeti ba 10 concert na ye na Kisasa. Après, mbala moko akende mpe poto, alaki ne biso te. Donc ka bongo bongo na namoni kaka makambo yango ndenge ezokendelela na vie. Nga na mesananaki obeta concert, bozwi 5000 francs ya transport, naotala, oh, Ramses na nga ovivre ndenge nini? 5000 francs transport? Ouais, non, mama basket ndenge nini? Voilà, Wulu Luzala azotala makambo oyo. Donc atose nzongo, donc salon oyo esimi bamama na biso ya Congo mpe ya Njili mobimba na boulevard Lwembe, esalaka bien. Bazoyoka yo, olobi okenda pa donc epa la donc epa Lacoste affaire au transport 5000 francs, tu es sûr? 5000 francs? Bamisene bayebi makambo oyo. La fois dernière, concert ozwi 5000. Bon, abenganaki yo na podium na ye. Bon, Lacoste abengani nga na podium na ye mpo ya ye akoki kobengana nga mpo eza erreur nga nasalaki. Nayebi kaza grand frère na nga. Nakendaki kovisite na répétition na ye, kokota na koti, nakuti lisolo, bamusiciens tu balobaki oyo Lacoste alobi oleki te, bofingi ye bani banini Ramadan. Ngabi, oh, nga afingi ye, bon, ça va, ye mpe aza po akelanda mamba soki mutuka soki ndeni so ndeni nabo mpo okende na paye mwa jus na ngai, nafandi, naotala bamaster baorépété papa, nayebi na bastaff technique na ngai, nafandi banini bo natala, ah, toki na ba bajipin ntsumbu, natala boye banini Lacoste kokota, akota mbala moko, miso na ngai na efarafara, napesi: "Ah, bonjour, bonjour v eh, te bima bima, ofingi ngai na batv." Ah, nabivi, nafingi osika nini? Ofingi ngai, bamaître na ye atindi bamaître babimisanga nga mpe nazwi tiombo na ngai, nasi na respect, nabimi. Bamaître babangi kopusana mpe nanga basimba te na loyenge mpo bayebi ke yo grand chanteur. Donc bayebi mpe nana mpe na barelation na bacorner bienvenu, comprendre na bacorner mampuya. Donc so osimi nga na loyenge mpo komonanga ata nabimi banini alea baya badossier oyaya tanoko alobi balobi eza mpo nini. Émission osalaki na yo dernièrement, émission osalaki na yo dernièrement, moto ya mbunda na ye tema ye na groupe na nga. Batteur na ye. Batteur na ye aye na groupe na nga, nga nabengaki ye te. So biso obengaka bamusicien. Mais olobaki yo donc opanzi orchestre ya? Non, nga nakoloba bongo te. Botala émission tosalaki, nga no nalobaki eloko wana te na opanzi orchestre nde po wani. Voilà, napesi mbote na ADN, association diaspora nyonso ya Njili, donc ya njiloise, donc wana, donc ibanda partout partout, ba ba Gradin front, ba donc vice président Gradin Mukulu, napesi yo mbote. Pourquoi pas apesaka mbote na le fondateur na ndenge na kombo ya Fondo Fondo Fondo, donc 3F esalaka bien toujours, le fondé, je vous salue et pas ozali. Voilà, sans plus tarder, na osenga na régie bameko banasele biso nanu élément moko moke, otala. Bon, tozonga nsima, ça va? Donc c'est on se tout, tout juste après, suivez dans l'image. Balobi mpo na nini kasi likambo ya mpesa me bakokende l'affaire ese ngai nafanda na Njili, ese ngai nakolongwa mina shinga na Limete, nakelia ntaba na fefa Njili kuna, nakesani nafingi bana Njili te, excuse nga te. Te, nakoloba mabe te, nabi bien, nafingi bana Njili te. Omotini bato babe na ngai na émission te, mpongo nazala so baquestion mosusu eye ekotaka ngai, me epesaka neti mwa bacolère, mais nazo comprendre ke nabe mabe te mpona bana Njili. Nakolonga jamais na résidence ti nakoma na Njili kuna, nalonga Limete, nakei kolia ntaba na Njili, nakosala yango te. Nzela aéroport olekaka nzela? Nalekaka wana, mai nanu nasala yango te. Comprendre, nalobi mabe te mpona bana Njili, mais nasala yango te. Biso kutaka vo matamo aéroport, okende ngosala checking, oleki, olie wana yo. Mwa liboke. Nalobi wana akokoti. Wana wana yo. Mwa liboke. Nalobi wana yo. Akokoti. Wana yo, ngai nasala yango te. Yo oza spécial peut-être. Ba namoni okomi contre nga. Te, nabi elemsi, yo oza spécial. Bon, ezo circuler et puis créer baproblème ebele, tomoni ekoti ntina bana bafamille, c'est que nous déplorons. Biso tolingaka mpenza te kotouche surtout na bana, il faut to épargnera famille. Ayemba ya ye, mais Lacoste akodénigre Njili te. Ayaka Njili, tosala ye na baforme. Dernièrement uta koya de ya grand prêtre Alisi Baba, mwana Njili, baoprésente bilamba, alakisa ye te se Njili moto esali ye, Simplice Auni moto asali ye, badage Ngwaila, basile kina, bato ebelebele, baprêtre toyebi, bamichuri, banokolandu. Donc akoloba bongo te mpo na Njili. Parce que yolo ndenge ya bongo eyebi ke Ndjili eleki wana ba prêtre. Po tango ao denigrer Ndjili tomona déjà ke grand prêtre Manda chanteur à danser, c'est un Ndjilois. Tomona ba Babia Ndonga Shoko paix à son âme Ndjilois. Tomona donc na so na bina tanga tout ça na ba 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 ekolo donc aza eloko te. Mais Lacoste mi éduquer yo moko afa ba éduquer yo. Po le tota grand prêtre Manda yo otelema na ye te moto abima meilleur chanteur ya Afrique na pays oyo yo. O comprendre donc donc oza eloko te donc yo ntango baozwa ba, ba grand prêtre donc wana œuvre moko te soki toyi totanga 4 ekokana na ba, ba, ba grand prêtre Manda basala lokwa ba, ba Selina ba, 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 nani ba, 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 ba chef d'œuvre ebele okokana te oya mpe na voko moko te oyo okotelema na ba, ba, ba grand prêtre wana. Ba vieux na biso ba bengali bayemba ba danse ba, ba vieux na biso ba bipoli ba danse ba guitariste toyotsa ba, ba 100 kilo grand prêtre Kester, grand prêtre Kester King esalama Ndjili Victoria na okamwa Lacoste okosala bongo te parce que Victoria esami na Ndjili grand prêtre akotisa ba sente oyo tali nzanza tomate okotisa te na musique ya Congo. Voilà, on est de retour sur ce plateau. Botolanda wana ndenge Lacoste Mukia Tonga alobaki pona bandeko na biso ya Ndjili, pona banjilwa nyonso. Je pense que oyo ezali Net TV télévision, la télé de réflexe, parce que tolingaka tolakisaka bino maimance olekaka hein, partout na ndenge ya Congo pe ya Tchango pe ya Ndjili mobimba. Bomoni ndenge Lacoste Mukia Tonga alobaki pona banjilwa. Tant que yo ozo artiste koyoka makambo ya Lacoste otali wana nde omoni Mukia Tonga alobaki bosali yo ndenge. Mais nga na regretter fort. Nayebi ke fe wana j'espère qu'akenda mwa ba chic ata nga nayokaka masolo atanga na bainternat mais koyoka ya loba mama boye seki nayebi te soki fe amelaki nini abimi mbala moko nayebi te soki tokotie na position nini makambo ozoloba ke ese ngai pene nakolonga na résidence na ngai na limete nakolia ntaba na bacommune moko ya bafin fond kuna neti banjile ah idée Lacoste. Tala caméra. Mpo ani boye. Voilà. Bato oyo oyembaka oyo obwakaka bautaka wapi na Ndjili te. Oyemba ntango le roi de la forêt atindela yo adie yoya tete mabilama amona Ndjili te. Dernièrement awa namoni nazalaki na ye awa na nsima epa Patrick, epa Patrick Mange bakulutu na Sainte Thérèse na Ndjili na biso na nsima azolia ntaba. Sikoyo olobi suma manta osala toluka ba image wana to ndeni. Mais alobi ke ya koya Ndjili te, eza na sens te kobude Ndjili te, Ndjili eza source, obude Ndjili. Mesdames et messieurs, vous comprenez que tout. Voilà, vous comprenez, artiste Ramadan, très fâché parce que alandi Lacoste ndenge a midi kosala intervention. Lacoste alobi jamais akoya na Ndjili po ya commune ya fin fond, akoya te po Ndjili ya sima. Mais to comprendre te Lacoste po akoma Lacoste, bilamba oyo alolata mingi wana azwa na Ndjili. Noland Michuri apesi yo bilamba. Tokende mwa mokie na Simplice Saundu. Basalaki yo vraiment. Tokende na Jean Oliaba basala yo. Cyril Kina mwana Masina. Basala bana Tchangu. Komona biloko oboyaka bana Ndjili ofingaka Lacoste vraiment je ne sais pas comment ba ministère baotambola. Je ne sais pas Ramadan aloba nanu mwa makambo. Yo moni te ke journaliste ye moko alobi ke ngai nakitaka pene nakoti na si na lie ntaba mpo nazwi avion nakei. Ye alobi nini ke ye akotaka te alekaka koleka. Ayaka kobeta matolo na banjili ya nyonso Lacoste sala musique na yo vie osala ba succès na yo oyo omatisa valeur ya orchestre ya le roi de la forêt. Le roi de la forêt ye moko alobaka ke Ntchangu soki ndimi oseke makambo po Ntchangu eza makambo honorable Francis ta makambo Lacoste azoloba Francis Bambeleya parce que honorable Hein? Francis Bambeleya, hein, ça la Bambeleya. voilà, ça la vraiment Francis bien. Bambeleya, Voilà, honorable, comprendre. ta makambo Lacoste azoloba. Cette fois-ci, tu remets le ballon, Na Julia. moi, moi, donc, moi, éducation, moi, mokie, Ah. ba, y a ba musicien. Comme on a fait une grande nation, le roi Ndjili, boy, c'est pas normal parce que Lacoste, ba bilamba, on lata na poto, ba prêtre, ba peso, ba banjiloa. Akoka suna Soki koyeba lelo te. Lacoste, comme Lacoste, po ba Ndjilo ba si mieux. To senga na ba prêtre Ndjili nyonso. Botala ba mission wana bien, hein, nde bafingaka ba Ndjili. Bafinga Ndjili trop. Lacoste elati vraiment Ndjili. Ba blouson alataka wana eza ya biso ba Ndjili. Kofinga Ndjili ya fin fond. Na biso na kati ofingi biso. Ofingi ba Jean Oliaba, ofingi ba Bienvenu Bangasele, ofingi ba Dike Makengo, ofingi bato nyonso ya Ndjili. Ofingi ba Sule Nzongo. C'est pas normal Lacoste vraiment tosanga na yo. Zonga na maloba wana émission no changer maloba na parce que biso awa donc vraiment donc toza nango d'accord te maloba olobaki wana c'est donc en tout cas vraiment soki vraiment oza mission otangi classe zonga soki ozongi te ata na kikwiti musique no ebetaka nango ya succès te. Lacoste, soki nazwi Lacoste, ofinga loka Ndjili, awa toza na Manda Chante, aza musicien monene. Oyo batikeli ye bana ok, yo mokolo nini batikeli yo musique? Ata orchestre moko. En tout cas, ça m'a énervé parce que ofingi commune le roi Ndjili, toza ba fin fond banlieue, c'est pas normal. Nga net nga na na mutu ya Ndjili, nakosepela nango te. Bilamba olata wana orchestre biso, tolati bilamba ba veste na biso. Topesa biloko ya Djani, donc yebaka yango. Tozwi lo ya Djani, tokotilo ya Djani. Tokotilo manda kutu mabe, mais totilo ya Djani. Excusez. C'est pas normal, hein, Ramadan. Tala ba mission na bino, je sais pas ce que Gilles Tumba. So ina nga Lacoste ina no nga parce que nga la ba oza réalité réelle, c'est transparent au fingi na moni yango to suite to tiango awa. Parce que moi je parle vrai. N'est pas que na parle pour na ko finga yo Lacoste, tu vois ma grand frère, mais o nga na loba o fingi Njil, eza fin fond te. Ba grand pote ba na Njil. Bato ebele ba ba fond de fond ba garder mukulu ba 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 aide sungu ba dida simba. Bato ebele baza na Njil. Yo okofinga Njili te. Yebisa ngai. Osala 10 albums, 3 albums, combien de chansons ebetaka na nzela? Yebisa ngai Djani. Donc yebisa ngai vraiment non oza bon osala ba nini? Yeah, zwa na ye bosoka na ye nalobi boye. Ayembaka ndenge nini? Akoka soki koyemba te. Via kala ti. Via sila ye. Akoka soki koyemba te. Nga azoyebisa nga dernièrement moni nalongwa kuna nga na baya kozala na ye aloba na nga yo ozala na Njili ah nazoyoka na batembo ba Manda chante ba Jane Manda faux chanteur Ajani faux chanteur ngabi ah yo benga Manda chante faux chanteur mtabima meilleur chanteur Lacoste bima meilleur chanteur na mboka oyo yaya Ajani anopanza bino. Et puis c'est cela répondre ete nga nde muna ocharge na bango po champion Njili ya ngai Ramadan. En plus okomi kobenga okomi komisa ba na musique moko bana yolo. Muna ocharge bango. Ah. Donc soki osimbi Njili tellement Njili epesa nga déjà chance wana champion Njili ngai yo Ramadan kuna na kati ya Bralima Bralima azwaki ngai na Njili Sainte Thérèse ba fe na nga tout ba manda chance bayebisi nga Ramadan totikeli yo makambo. Yo omoni nabetaki na ba tournoi nyonso ya bana Wenge nabetisi na ba terrain na ba terrain ya ya na ba luvulu terrain limosantu nabeta na bangiringiri na Njili kutu koloba te naki buka donc bajani bango tu bavie wana batikeli nga nde charge donc soki omake bavie na ngai na nyonso tu wana nga moko naza na yo epuis nakoyemba babiloko na yo koleka yo moko azoyemba baémission ati nje mone moko boye natikeli akoyemba yango te me ngai nakoyemba yango plus ke ye salaka mwa deux minutes te koyemba yango te donc ancien émission kala sala eloko te ya Djani moke soki okosala ngo ya chichi ata na koyemba biloko ya Lacoste mais Lacoste oyemba biloko ya Djani okoyemba te. Moninga nanga vraiment nalingaka yo soki olingi na yo ngai te kosenga yo nakama mawumba cuisine kolamba nakazika baninga nde sadenga kaka ferme na ndako bandela liberté nasali ya nini na bamaka nani na bamela ya nani fair play ezala fair play esalaka mwa bien ezalaka fair play ezalaka botosi babaka mwana mbisa masa mwana mabe zwa ye bongisa sokola ye akoma malamu parce que bocomprendre ke trop malili na poto ebebisaka bino mitu bocomprendre oyoka bavocal oyo na tika na mokili oyo angaye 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 wabalo rango nasalaka nini na mokili jojo idari na bamaka nani orize masambela telesia mimilita il faut afuata mocha pardonne jacki de jacki ewali sule nzango Birado le prince de Zamunda. Oyoka ba biloko. Lacoste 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 na ba plan. Ve na nga sesele. Nga mono na kopanza ba biloko ya bato oso ba komeka nga mono na charger na ye. Voilà. So atala yo, atia na atala yo. Donc président Manda pe atala ba président ba tous les musiciens nji ba atala ba miyake ba atala yo, ba pipe vanga ba musiciens nyonso ba njili ba atala yo. Pesa bango message pour Lacoste loba pour na njili ba yoka. Président Kumu Manda chante bato tu na bapoto Robert Makusa bato tu Sule Nzongo Njili eza ya ba ba prêtre Njili eza ya mboka oyo oyo ya ba ya bato ya makasi eh excusez est-ce que boye oh, est-ce que oyebi que Ve Jossart aza mwana Njili Didier Lacoste tala bato obimisaka na Njili Ve Jossart aza mwana Njili na quartier 13 Soliste ya Friza oyo akala ya ba vieux Bengali aza Njilwa 8 kilos tala ba création putu babima na banjili awa mbala biscotte badefe mipoli badeyo kanda. Wabe Lorango, grand, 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 grand mercenaire, moto ya mbongo ke tonami réponse mpe na njili awa. Ah, ogafe. Osali mission fi afinga susu be papa ya papa pimom. Atofinga ngai. O oh, mission mo boye, nga azalaki pa na yo te, afutaki nga te, alonge pa na nga. Apesa yo combien na répétition? 5000 francs. Alongwe pa na. Madongo Zulu. Ya Clément Luzolo, Richard Lumba ya Metol, Kilumba ya Metol, boka na Lacoste apesaka ye combien? Na biso 5000 francs. Apesaka yo combien? Ba cash na nga nyonso nazalaki nango ekufi po nini? Répétition. Répétition conseil nazwaka 5 bon tanti basket nga nalati boye. Likama Kengo mais ekufaki. Likama Kengo ba voiture ebele vers Njili, ba fingi Njili, ba basket nga sur le nzongo atindele nga. Debisa Likama Kengo atala Likama Kengo. Fela nga Likama Kengo. Eh, la voiture ebele. Lacoste afinga Njili. Lacoste abude Njili. Soki répétition ozwaka combien mbongo? 5000 francs. Akoyemba te. Ve, luka osoigne, luka ozonga, luka osala nde makambo na yo. Komeka okota te soki ndenge nini. Ozoboma makambo. Osimba esika basimbaka te. Tokosenga na banjilo wana po to lokola baladi miyembe bamamisena biso bagrand chanteur aladi miyembe babia ndonga bayali bakende personne malgré aza te mais ntango badi azoyemba na charge na Lacoste ntango babi ayemba yo na kikwisi oza place nini ozalaki place nini musique no ata na kikwisi ebetaka te soki vocal na yo nayebi te so vraiment nayebi te soki Lacoste osalaki nini mpo na nzile otaki kozala art na nzile pas partir d'image olie mito ya ntaba kuna mais boye nzile ofingi nzile fin fond. En tout cas vraiment na komo chute. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de l'émission là parce que lelo na komo chute na la fin de l'émission lelo Ramadan, je pense que dernier mot na on peut kabona ngana yo na ba o ba otala yo. Voilà, avant kabona ngana sala mo eloko mo muke et sala vraiment bien. Te, bana yemba no eloko na ye moko amona. Sala eloko na ye te sala eloko na ye ça. Ce peut ayer sur la net sala. Eh sala. Oyo akoki koyemba te epa Papi Momba kuna ngai nayembele ngo epuis naoleka na émission ya Papi Momba naoya kuna naoyemba kaka nzembo na ye parti abandaki bazwi na oyo aye na oyo na oyo ngai nakoyemba bacompare sikoyo. Ça va sala eloko mo muke. TV radio te tola totala. Natikeli yo mokili elinga nakei ye sakana ikenge lokolo oza na posa mpe yo sakana kasi eloko moko nakosenga eliyo batelaka nzoto nzoto eza moko basombaka te basalisaka te na bamenize mpo yosalisa eli ikenge bavoyeye muleke yoyoyoyo José Mutieba ye. Voilà, esuka wana po ya nzembo na ye. Salite ya soso jamais koki kozokisa moto. Awa akalaki place oyo. Ah, akalaki ne place oyo. De cette émission parce que vous comprenez que la température. Akalaki place oyo. Salite ya soso jamais koki kozokisa moto. Eh. Kasi pota ya bolingo ikenge ezokisaka mpe ezuwaka. Cyril Kina. Yeba ozali mwana moto tindelanga pasi Washington ebuchi ye. Sur le nzongo. Roki ye ye. Baba De katrenene lutula. Dada Kitala. Pamba poza boye. Vraiment. Yoka siko soki ya koyemba vocal Adolphe. Grand chanteur Adolphe. Ase voix ne wana mokie wana akokita se yo. Banzoko soki bakobunda matiti emonaka pasi. Bitumba ya bolingo toujours motema ezwa ba choc. C'est vrai. Basi bakanisaka nzambe asala bango e complet. Atose. Mama mia ma. Atose nzongo vraiment. Brigitte Kipaka ye, chaleur la congolaise. Vraiment mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bon, Pourquoi pas na pesi ba mbote na ngana ba ba sotali mona suka ba joka toujours na température 20 de émission la température 20 émission na oyo sabino température totala ba thermomètre ba mission wana ya oyemba yaka soki poto ye na koyamba yo muke tonga na koyamba face à face na yo biso na biso na kati ya mboka toka na biso nini kote nini toyaka na katikati mais mpasi yaka mpo ofingaki njila eza commune ya biso eza commune maire ya biso vraiment oyo biso ba grand prêtre vraiment là vraiment en tout cas nasepelaki nango te nakomi na suka na ngai émission naokabwana na bino vraiment tobake mwana mbisa masa toujours babake ngolo baketa inti toujours baba mwana mbisa masa toujours nakomi na suka nalobaka mundu ngeri salika mbote ngai na bino à la prochaine émission na température 20 awa nasuki nanga awa nakie nanga ramadan. Vraiment nakoka mwa bolingo ya cherie tinga minga.